Bonjour, Sali Bandeko, Sikanyo Soro Bokozwa, Libako ya Kolanda Biso. Yabino MKD Opra Mama Yabane Bele, Nde Aili Susu Lelo na Banda Konabino. Yasolo Bandeko Bolanda Rabso, Osav Maming Deva, ba poste téléviseur Nabino, Deva ba tablette, ba téléphone Nabino. Pona Kolanda Biso chaque mardi, na 21h30, heure ya France P Congo. Pe na chaque mardi et jeudi, même heure. 20h30, heure Angleterre, puis 21h30, heure France, puis na Congo. Ya so bande koza vraiment ebele. Na osenga bino bo liker, bo commenter, bo partager mission na bino. To ila rabino toujours ba sujet o poto partager na bino pour na ko réveiller toujours conscience bandeko. Pour na ko réveiller toujours bobiso. Pour na ko réveiller toujours makamusu to se poser la question mais to sera ba yana ngote. Lelo nga na elibino sujet moko eza vraiment très important. Eza sujet moko ya bien to ko meko partager ensemble. Boko linga boye ba sujet yango eza nini pe eza ndeni. En tout cas, yo mtozala mudali boso s'abonner, liker. Ils aura déjà vidéo bana déjà ko partager quand parce que sujet yo eza sujet moko ya bien vraiment réponse na ba question na yo okoza vraiment na esengo vraiment ko landa vidéo kino na suka pour vraiment comprendre ma sujet na biso to na poko lelo na ko senga na tikala vraiment na vidéo landa live yo kino tina suka liker commenter tia ba j'aime et que ça vraiment bien ya solo bande ko nga sujet na memeli biso na poko lelo ezali sujet moko vraiment eza vraiment malamu mingi sujet yango eza nini sujet yango ezali ke moninga akangi moninga na endoki ayibaka ebana na libumu tout le cas to découvrir sujet yango na bino là avant que na bana na opesa vraiment mbote na nga na mama Sylvie Mode na kati Allemagne vraiment na PC bambote belé les grands couturiers yé vraiment DJ même magique azaf mal maboko moko magique soka simule la bana na baka mon mesure na pese mama mbote sika zali na bosante ba mama capable na komona mama Ida na komona mama Kati na bosante mama kilo ba mama Madobi Londa pe ngai moko na sana kati ya coupe ya ba mama capable to pese na pese no ba mbote bele sika bozwa mi bébé chéri ba mbote na yango bébé chéri madika na kati ya Londres na pese ba mbote bele na bosante Tantine Mireille Kalou na kati ya Londres boza vraiment ebele bolanda biso Christelle Samolang na kati ya Paris Dadi Poa ici kozala na kati ya Europe bambote na ebele Violette Poa bambote pe famille Poa bambote na bino esika bozwami so na ke na Afrique du Sud na mona ya Mbuta Mozama ya Paleki Mozama bambote ebele na kele états na moni ya Mélanie Mozama bambote ebele na bosante ya Tete Bubu na kati ya États-Unis. En tout cas, vous allez à bino va soutenir biso, bino va bolanda biso, bino va plus so courage ya rosa su musala oyo wana komona Shadraki Makinis. Ya so bandeko to koti vraiment na sujet na biso ya lelo, sujet na biso ya lelo to solo bela ndeko mwasi oyo bakandi ye ndoki ayibaka bana ya muninga na ye na libumu. Est-ce que c'est solo? Est-ce que c'est lokuta bino peta mbolanda nga boko pesa biyano esika bozali peta pesa bino bokuta na likambwana peut-être pesa boyoka lisolo ya bongo bo pesa vraiment biyano na bino bokoma ngo na ba commentaire bokoma yango parce que tant bande comme ça ba la vidéo peut-être bazana ba même problème ba ozope solution na makambo na bango ngai na kokate na ebike o nga na kobimisa kati na nga par rapport onde na solo na ndeko apesa nga sujet wana ndenga pena lina partager na bino ba commentaire na bino ko ça été et pesa souci idée na mingi na kata sujet o efungola pe sous sujet mama classe vang monene ya MKD Opra TV ezalaka yo na yebi ko kozanga te kotika pe commentaire na on a se ya vidéo oyo pour toujours tous partager eza toujours doka na ba sujet pour to partager biso mo pe pour to tirer attention na masolo ya boy elo me pusenga pe suna beta lisolo ta ndeko apesinga po ngamo pe na kutana nango na kozonga pe mikolo ko yanga pe na kobetela bino pe lisolo na nga na kutana ki nango eza presque masolo ndenge moko nga pe na kutana mama boy yo pe sikozo na peut-être pour kutana lisolo boy ndeko na pe peut-être kutana betela oketela makambo nga pe na kutana nango peut-être yo po kutana nango yo tika longa na ebiso ke to yi meka ko partager lisolo ensemble lisolo ni na memeli biso na poko ya lelo na poko ya lelo de na uteko lo ba sujet na biso za ke ndeko yi barabana na libumu est-ce que ça peut na mutoko ko yi babana ya mutu na libumu tina libumu na yo obendi na libumu muningo tiepe na libumu na yo est-ce que ça la mak est-ce que ça possible na osenga la bino ba ta spiritualité boko milanga pe na se ce qui est possible mutu ko kozwa mwana na libumu mutu atie na kata libumu na ye
bandeko nanga ndeko mwasa na lobi to baptiser na kombo ya Jeannette pona to beta kalson tozo benga ye Jeannette. Jeannette na Pauline. Jeannette aza o bakangie kindoki, Pauline aza copine na ye. Ndeko Jeannette azaki ki camarade na ndeko Pauline. Bazo matin ebele bazaki vraiment ba camarade mais pourquoi on ba célibataire. Ndeko Jeannette azali na mwana moko, ndeko Pauline pe azaki na mwana moko. Bazalaka ba camarade, bazalaka ba camarade ti ndeko Jeannette aye kozwa mobali. Abali akomi na zemi. Ndeko Pauline esika azalaki abalaki nanu te. Ndeko Pauline aye kokoma na zemi, tanga aye kokoma na zemi avant que abota ndeko Jeannette azwi zemi. Avant que abota ndeko Pauline pe akutana mutu alingi ye. Tant pe mutu alingi ye bakota ba ndenge zalaka azwi pe chéri, bazo vivre na ye. Ndeko Pauline aye kobota mwana komi na 8 mois. Tant mwana komi na 8 mois ndeko Jeannette aboti azali ba camarade. Ndeko Jeannette azwi mobali avant ye. Ndenge zalaka azwi chéri bu aumelaki te akomaki na zemi. Tant akomi na zemi ndeko pe wana ta ya akomi na zemi ndeko pe Pauline oyo azana ndeko Pauline oyo alobiki bayibi mwana na libumu. Tozo batise ba komo bon poto quand même to pesa lisolo sens. Siko ndeko Jeannette ndem ta yibaka ndeko Pauline bana na libumu atina kata libumu na ye. Bazalaka bango mibale na bana moko. Ndeko Pauline na ndeko Jeannette. Tant bandi kofana ndeko Jeannette aye kozwa mobali. Azwi mobali eumelaki te aye kokoma na zemi. Tant aye kokoma na zemi na durée ya zemi na ye ndeko Pauline pe azalaki aye kokutana pe na mobali. Aye kokutana pe na mobali. Ndeko Pauline eleki ba jour te aboti. 3 mois après ndeko Pauline pe aboti na ye. Ndeko Jeannette pa ebisi nga pe copain na kutanaki na ye tozo sala programme to balana. Jeannette alobi c'est bien bandi pour ça la préparation libala ensemble ndeka ezalaka. Bandi ko sala préparation libala ensemble bazo ko sala ba course ensemble en tout cas ndeko Pauline vraiment ba umela ite na mobile yango ba sala programme babala. Basaki 4 à 5 mois après ba sala vraiment programme basani babalana. Ndeko Jeannette pe asepela ki makasta parce que ba kokana tellement ya zaki na mobali ndeko Pauline azali na mobali te. Bana pe ko sa ndeko Jeannette bientôt mo masolo ba solola eza sou bientôt po mobali mo peta ko linga ok na chaque fois pa moninga o aza marié te bino boka bobi ba o bazaka ba célibataire de ba qualifier bango mabe benzo ka pete zaka na ngo bongo to mona ya za ndumba ya za benzo ka ta za ndumba te par rapport ya ta wana na azu mobali te o ka mobali na ko kizeye ndumba bavanda ka ndeko Pauline pe préparation ya mariage na bango. Wana siko mwana Jeannette akomi na 8 mois ndenga bete ninga so mwana akomi na ba 8 mois siko ndeko Pauline pe fo basa nini babalana na mobali na ye. Bazaki ma bien bazo sala ba course ensemble, bazo sala makambo ensemble, ba préparation, ba majorité ba kolata ndenge nini, fete koleka ndenge nini, to ke na luka salle to sala nini, nyoso bazaki vraiment ensemble. Bazo sala ba programme, bazo sala ba programme. Et tu as qui 2 à 3 jours pour ndeko Pauline balana mobile na sa mariage. Ndeko Pauline azali sous na camarade na mususu. Neza kaka ki ba sa préparation bana ya camarade ne wana pe faut ba participer na mariage na ndenge za ka baza ba fille d'honneur ya mariage. Siko ndeko Pauline ayebisi camarade ne wana comment ça a besoin ça la bana suki kele pas Jeannette asala bana suki po na to dimne dépense ele que to futa ye ko makanga suki abongisa bana suki a diffuser bango suki babloma ndegana ele que to futa mbonga hier ye asala ka suki camarade siko ya ndeko Pauline azo balana akesko pe pana ye bandos ndeka za bandos beta ba masolo so ka te ndeko Pauline musala ye ko kena ko tonga ka ndeko Jeannette o ndeko Jeannette ndenga zawana ko tonga ka vie amoureuse na ye na mobile na ye kotonga ka vraiment makambo ebele alobaki vraiment makambo ebele tant ce qu'on ndeko Jeannette ayoki yango et ça ndeko Jeannette passe ndeko Jeannette vraiment sika makasi maisaki 2 à 3 jours avant mariage ya ndeko 3 jours avant mariage ya ndeko et ça man ndeko Jeannette passe avec ndeko Pauline pour la nini yoko oloba makambo ngala yoki ezaki makambo ya secret oyo mutu mususu ayebi te et ça yo munazwa ko mundinga langa na betela ki ovina nga pour la nini okoko koloba makambo boye bayoka na bien te na bandeko ya Pauline o bayeki na feti bautaki ba pays mususu poza na kati ya Europe awa bautaki pays mususu bayeki feti ebende evimani tikoswana
en tout cas bayokanaki bien te ki camarade na bango mpe panzanaki jour wana ntango camarade epanzani jour wana bavandaka na bango ndeko Pauline mpe esika azalaki basali mpe mariage na bango elekaki vraiment très bien mariage na bango mpe eleki bien mariage eleki bien eleki nango très bien mariage mpe esili ndenge ezalaka journée wana mpe eleki nango esili nango ndeko Jeannette mpe esika atikalaki azokontinue na mobali na ye wana bazokontinue na bango mpe baboti mwana mosusu baye kokoma na bana misato plus mwana oyo azalaki na ye kala oyo te babotaki na bana mibale avant makambo ebanda babotaki na bana mibale mwana ne moko abotaki avant mobali wana na mobali wana baye kobota lokola bana mibale sikoyo tellement ndeko Pauline esika atikalaki comme bango balingana mpe na mobali na ye ntango ndeko Jeannette azali na zemi nde periode balinganaki ntango ndeko Jeannette aboti mwana nde wana liboso bango mwana komi na wima bango basali préparation ya libala sikoyo ntango ndeko Jeannette aye kobota su mwana mosusu na mwana oyo akala na bana mibale aboti na mobali wana bakomi na bana misato place makambo ebandi ndeko wana si bakabo